croyons Jésus-Christ. Dans la pauvreté, nous prions à Dieu. Celui qui a reçu le nom d'Jésus de tout le monde. Celui qui est le plus fort de chaque instant. Shalom, shalom, chers téléspectateurs, téléspectatrices. Bandeko balandi ya émission na bino de ténèbres à la lumière. Wapi o bolanda kananzela ya YouTube. Tozana esengo mingi na plateau na biso mokolo ya lelo ya koyamba lisusu ba invité spécial na biso kati na OSK. Bino bat bolanda ki émission ya liboso toziambaki la prophétesse de Dieu Charlie Tumambwezo Bichilwalwa. Oya talisaki biso pena misala ya nyoka. Le lengeni ni nyoka operaka, le lengeni ni nyoka se déguisait déjà à côté tina kati ya mabota azo opéré déjà. Donc tozana esengo mingi lisusu ya koyamba lisusu le couple berger kati na OSK. Mama yaki ye moko me yambala o ayeye moko te amemeli biso molonga ni na ye l'apôtre Marcelin Mbwezo toza pena na esengo mingi ya koyamba bango na kati ya plateau na biso. Bonsoir papa et maman. Bonsoir. Maman toza pena na esengo mingi ya koyamba bino lisusu na plateau na biso. Toza vraiment na esengo toza beni pena kati na OSK maman. Esengo mingi ya komona bino lisusu a bonne santé. Maman omemeli biso susu nini kati na OSK. Mwana nga mwasi matondo mingi. Tuna na wewe nde sipesanga makasi. Nalobaki mbali nalobaki ete nazanga moko te nazala na molongami na ngai. Alandaki emission asepelaki nango makasi mingi koleka. Yango nalingaki mpe tofungola bana nzambe mayele bazwa boyebi po ebele bana nzambe babungi nzela po baopesa biso mosala mikolo nyonso mosala na mosala me ntango bakoyoka message oyo na bandako na bango na nzela ya YouTube na Instagram na nzela ya Facebook ekosunga bango bazwa mayele mpe boyebi. Merci mwana nga na motuna otuni ngai mituna na yo esungaka nga makasi mpe ezosunga peuple ya nzambe bakomprendre makambo oyo mpe bakomprendre lolenge nini nyoka azosala. Onyoka akoti asher annonce akoti na kati ya mabota akoti na kati ya bafoyer akoti na lolenge nyonso ase déguise nyoka akomi mutu akomi kotambola na vene ya lolemo mpona kobebisa mabota ebele mpona koboma mabota ebele. Nasi nazalaki awa nalobelaki kaka makambo yango na kati ya plateau nalakisaki lolenge nini yango nalakaki bino ete nga nazanga moko te nasalaka na molongani na ngai. Papa nandaki émission asepelaki nango makasi nandaki kotikala te tokende mpo bana nzambe tofunga bango miso na mayele na boyebi mpo bazwa boyebi bibelobi tokoyeba bosolo kosikola biso me tokoyeba yango na kati na makomi mpe na bibilia tokoyeba lolenge nini nyoka asalaka mpo toyeba lolenge nini ya konyata moto na ye mpe ya kokima makambo na ye afeke tomona nkembo na nzambe yango natambwaki na moto naki na molongani na ngai mpo ete boyoka ye mpe lolenge alobaka antoka aza pene na monoko ya nzambe oyo bana na nzambe ntango baza koyoka ye mayele ezofungama mpe boyeba ezofungama bino nzambe ayeba na kopambola bino alo ezoki epa na oma. Merci mingi maman. En tout cas toza na esengo mingi ya koyamba mpe papa na kati ya plateau na biso. Papa basango nini omemeli biso susu kati na OSK. Merci beaucoup mwana ngai ya mwasi, merci beaucoup bandeko na biso ya basi ya mibali bapapa bamama bana na nzambe basala ya nzambe oyo bozali kolanda biso bisika nyonso bozwami na bamboka bapaya na mboka na biso Congo RDC na baprovince mpe na ville ya Kinshasa. Nyoka oyo tozali kolobela ezali nyoka oyo tozomona na zamba te, ezali nyoka oyo atambolaka na balabala te to tomonaka bato bakoboma. Nyoka oyo tozolobela c'est tout un esprit ya bandi awa na sete ya bandi depuis bisika nkolo avandi. Na Apocalypse chapitre 3 chapitre 12 verset 3 nde place bazotalisa biso misala ya nyoka ebanda. Kuna wapi azalaki moto ya mayele mabe mpe moto na zuwa alakisaki bizalene ya mabe koluka ata kotombokela oyo akela ye. Makomi elobi na biso
mokolo moko na kati ya mayele ne ya mabe asangisaki baangelu koyebisa bango makambo ya lokuta mpo aranverse nzambe abwaka ye na se ye atikala na ngwende ya nzambe lokola azalaka moto ayebaka eloko te aza na mayele mingi te akanisaki eke ye akoki koleka mokeli na ye na mayele nde bisika nzambe aye kozwa ekateli ya kobwaka ye na se etango nzambe azobwaka ye na se se oyo ozoyoka nde babengi mabele ezalaki informe evi eloko ya malunga ezalaki te na kati na yango molili na molili yango ntina makomi elobi na lola baangelo basepela balobi esengo na biso bato ya lola parce que moto mabe moto mboki atiki biso akwei na se nzambe na biso akwaki ye na se me mawa na bato ya se parce que moto mabe akiteli bino ekoya na ye nzambe lokola asilisaki mosala te na nsima ya kosilisa likolo efale akita na se abandokela na se nzoka biso oyo toza poussière toza mabele ntango nzambe akiti abandi kokela akamati kaka bisika abwakaki ye mabelo ezalaki fort mabelo ezalaki vide epai ebombamaki na molili nzambe azwi yango asali yango forme ya moto ngana oyo tozali akamati biloko ya valeur atie na kati na jour ozalaki nango na likolo yango mpe amemaki na se nzambe asaleli moto lopango nde na kati ya lopango atielaki ye bawolo atieli biloko nyonso ya kitoko ndenge mpe ye batielaki ye bawolo lokola tapi na lola na zuwa oyo ezalaka nango arata nzambe aye koluka renverse mutu na ngwende na ye place nzambe atiaki ye na elanga eden abotola ye ngwende wana nde bisika ye na mayele ne ya mabe aye kokosa mwasi akosi mobali amemeli bango molili amemeli bango pasi azongisi bango na identité ya informe evide nde place balobi na nsima kolia mbuma nyoka apesaki bango bakomi bolumbu biloko nyonso ebungi epebi kufa mpe eyaka te eye gloire nyonso oyo ezalaki kolata bango ya nzambe ekendaka te ekei nde nyoka oyo tozolobela asi akoti na baeglise asi akoti na bafamille asi akoti na bakartier asi akoti na bapays asi akoti na kati ya bandako ya bato azosala mosala nde ye tozofongola mpo bato bayeba nyoka asalaka ndenge nini mpe nyoka nini oyo tozolobela mpe tozotalisa ndenge nini okotambola likolo na nyoka vala nyoka oyo tozolobela mwana ngai ezali nyoka oyo tobomaka na nzela te c'est tout un esprit oyo aoperaka ndenge nyoka asalaka. Merci mingi papa nayoki pena kolobela nyoka olobi te nyoka wana aza nyoka oyo tokoki koboma te me bandeko balandi mosusu bakoki kocomprendre te mpo muna moto aza na lolenge na ye ya kocomprendre donc toni pena toyeba nyoka wana eza vipere te eza mpe cobra te mpo nayoki na thème oyo ezolandama na 14 jours bolobeli ke la prospérité de la femme écrasera la tête du serpent donc towana mposa toyeba nyoka oyo tokotambola likolo na ye nyoka wana aza cobra te aza mpe vipere te aza mpe nguma te donc nyoka ni mpena yo ozolobela place wana du fait ke bana nzambe mpe bakomprendre. Merci beaucoup mwana ngai nauti koloba na yo tout de suite ke nyoka wana azali nyoka oyo tozomona na nzoto na mai na makila te lokola banyoko batambolaka nyoko tozolobela aza esprit nzambe ntango abandi kokela na likolo bikelamu ya lola oyo eza na mai na makila eza te bikelamu nyonso akelaki na lola ezalaki kaka baesprit oyo tobengaka lelo baange et Lucifer oyo azalaki ange porteur de la lumière ye wana nde aya akota na kati ya nyoka azwa forme ya nyoka abanda koopere ndenge nyoka operaka eza cobra te eza vipere te mais à chaque fois ki azolinga asala mwana na ngai nyoka wana azwaka baforme azwaka forme te me azwaka baforme soki alingi aopere ndenge vipere atakaka akoatake oyo lokola vipere soki otangi na mokanda ya kondima na sika na Matthieu mpe na Marc okomona nkolo Yesu Kristo mpe Jean Baptiste amonaki bato bazoya kozwa bateme me abengi bango na nkombo ya vipere alobi race de vipere produisez des fruits dignes de la repentance bango bazalaka na maloba malamu te
bango maloba na bango ezala lokola vene ndenge vipere abwakaka. Donc ndenge omonaka vipere asalaka, ndenge omonaka boa asalaka, ndenge omonaka drago asalaka, azwaka forme. Soki alingi aya komela biloko na yo nyonso akozwa forme ya dragon. Soki alingi aya bwakelo vene oyo tolobaka bwakelo maladi to maloba oyo ekobebisa journée no mobimba akobwakelo maloba ya salite. Donc eza basi na kati ya émission oyo tomeka kofongola ngo nyonso po ezali enseignement ya 30 minutes te. Eza enseignement ya 1 mois te. C'est tout un enseignement ezozwaka mbula po mutu ayeba. Mais na mois 40 jours, 14 jours ndenge tozolobela bana na Nzambe bazofongwa. Amen. Yango wana eloko tozolobela Nzambe apambola. Merci mingi papa. Maman lingola. Nana chamo mungu mwa pilipili na kambo papa ucholo mawana. Abilo lenge nyoka zwaka forme. Atala elanga ede na zwaki forme. Azaki moto akoti na kata nyama. Asaleli ezaleli ya nyama wana po bakoma ezaleli moko. Aye na maloba ya sokali nzoka ayaki nde na vene. O maloba na sima maloba wana nde amenaki kufa, amemi pauvreté, amemi malheur, amemi maladi ya ndenge na ndenge na sima wana. Nde na sima nde alongolaki bango gloire nyonso. Atiki bango kaka bongo. Ye azaki na formation te. Mais tango aye lokola mwasi, mwasi basi ozaka na boyebi te. Ata tozopesa mwasi boyebi. Mwasi azaka na mayele te. Mwasi lokola azaki na connaissance te ya parole, ya Bible te. Mwasi ateka plan nyonso. Apesi siko ye nyoka wana information. Apesi certaine information. Donc cela veut dire quoi? Donc na kati ya nyoka oyo tozolobela. Mabende vandi, kufa evandi, malere vandi. Akomi kosalela bato ya mitema mabe. Donc alatisi bango lolemo na ye ya mabe. On soka lakeli kaka mwana. Pa elati evine mobima. O mama na lakeli mabe, tata na lakela kai mabe. Wana venani vini anyoka. Nde misala na ye yango nde tozobimisa yango polele. Tozofongola yango po esunga mabota. Mabota pole e mabota ebele ebebi ekufi. Satana koti na bafoyer. Abimisi ba deuxième bureau. Eza misala ya nyoka. Tata zona mwasi na tanga pasi. Tango nzamba sungi bango na losambo bazwi musala. Tango bazwi musala bi o susu te. Akomi elongi mabe. Nakende koluka o penanda bongi na ngai. Oya bongi na yo tango yozako fana na ye wana azaki mutu abongi na yo toyiko luka mususu. Esi ona luka mususu ake kozwa maladi aye nango kopesa mama liwe ya katesali ni eye. Ndeli wa wana yango nyoka yaka na ngona jardin dede azotambo na otina mokona lelo. Siko aza en chair et en os. Alati siko toto amutu. Wana zisu wana doka forme ya nyama. Et siko azi forme ya ni forme ya mutu. To nyoka na kati ya mutu, sata na personne na kati ya mutu. Nde azosala musala ase déguisé. Akena mabota pandi mabota ebele no mabota musu balia na kate, bayoka na kate, basenga na kata biloko te, batala na kate. Nyoka ni confusion amemi division. Nde eloko to memeli bino na kata esika oyo. Papa il faut to limbola yango malamu po efongola peuple Nzambe misu. Po mususu akoya apesi oji abinga asa mosali ya Nzambe. Apesi oji tuko na sima ya ishi wana makila ya bato ya mabe esali nini ezali. Tango yo meni yango yo kanisi kinga na melelo ka lobiko lobi ekobongo na mort subite. Lobi collection na nzela accident o kufanya na accident. Ndoka biloko boko melaka na Bible ezate. Mama makambo lobi Nzambe apambola. En tout cas Nzambe apambola yo peuple Nzambe eza tellement béni. Na redécouvrir la vérité oyo tokotia lolendo te kolobeke toyebi koleka bato nyonso mais tozana mwa ngolo Nzambe asali biso ya koyeba kodécouvrir basekele ya mutu mabe oyo babengi Amen. soko oke na Matthieu 4 okende kokuta Yesu asali 40 jours et 40 nuits mais makomi ezoyoka na biso na nsima ya losambo balobi te ange mutu ayaki mais balobi nani ayaki nyoka.
nyoka ye komeka yesu kaka ndenge amekaki mutu na elanga Edeni. Est-ce que nyoka wana ezalaki nguma? Est-ce que ezalaki vipere? C'est lui le méchant oyo autaki na likolo akitaki na se musala na ye soki akoti eza komema lukuta ye atambolaka na vérité ye atambolaka na mensonge mpona nini azalaka na zuwa na ye apartir ya moma oyo amonake nzambe alinga mutu koleka ndenge alingaka ye apartir ya moma amonake nzambe asala mutu na elilingi na ye mpe na ressemblance na ye ndeko nango ozolanda ngai nakoyebi biso eloko moko ange aza na ressemblance ya nzambe te mutu bible elobi faisons l'homme à notre image à notre ressemblance nzoka ange oyo babwaka wana bakelaka ye liboso me atikala kokokana na nzambe te yango nde jalousie esalaka ye ntango nyonso nyoka azoya ndenge mama oti koloba azoyela yo akoyela yo sango ya lokuta me mpa na yo akobimisa ngo lokola eza bosolo akoyela yo sango ya pasi me mpa na akobimisa ondira yeli yo sango ya malamu oyo ekomemela bomengo aza na bomengo ya kopesa yo te parce ke kolo wolo mpe palata eza oyo akela likolo na se kolo na biso yesu kristo donc nyoka azwaka baforme akotaka epa na motu akokota te epa nyama ndoko mona nyau yo moni nyau azoleka nzoka eza nyau te satana moto mabe asi akoti na kati ya nyau po asani aloka bango nde tozobimisa polele mpe nzambe apesi biso bokonzi tonyata bango totambola likolo na bango bokonzi wana lokola deja yesu apesa biso soki ozwi kososoli vous connaîtrez la vérité vous affranchira okonyata ya kosala yo mpe eloko nde oyo biso tozodevale na 14 yo mpe toomona ndenge nzambe azobebisa misala ne na kati ya bavi ya bato amemi bobola amemi kufa amemi pasi amemi bokauki amemi maladi aya na makambo nyonso ya mabe tomonaka na mokili ye mutu aya na yango moto mabe nde nyoka oyo tozolobela nzambe apakolami mwana na nga mwasi alobi epai na yo. Merci mingi papa. En tout cas, toza na esengo mingi na ndenge bozomanola mpe kofongola bana nzambe lisusu na ye na oyo bazanga ete oyeba. Merci vraiment mingi na couple berger toza pena na esengo mingi. Papa nayokaki mpasi moko olobelaki sur ténèbre. Esika oyo olobaki etango babwakaki ye pole ezalaki te ezalaki kaka molili wana ezalaki molili mpena molili nini molili oyo ya soki kure ekei to molili oyo ya butu oyo balalaka to maniona mwa place wana mpena bana nzambe bacomprendre mwa place wana ya molili wana. Merci beaucoup mwana ngai nakanisi na ebande nalobaki eloko moko na Genèse 3 chapitre 2 makomi elobi na biso mokili ezalaki na forme te ezalaki vide molili ezalaki bisika nyonso molili oyo tolobela eza ya butu tolalaka nde tokoti na butu boye te molili wana babenga yango confusion zali soki nyoka ye na vi na yo yayaka na lumière te mpo aza na lumière te yayaka nde na molili wana na verset 14 ya Genèse chapitre 1 nde oke nomona molili ya butu bible elobi nzambe akeli moi akeli sanza akeli minzoto mpo ekabolaka mokolo na butu oyo bato balalaka na mokolo moi ebimi sanza eza mpona butu minzoto eza mpona butu me molili oyo baolobela ténèbre eza nde kosilisa moto kokomisa ye inutile mpe vide c'est-à-dire eloko malunga eza te nde mosala satana ayaka nango ndomoni mutu mosusu okuta ene na nzela azalaka na mbongo azalaka na vi ya malamu abalaka me na nsima ya koambrase nyoka akoteli ye mutu akomi libungulu tulu ntango satana ye nyoka akosi mwasi na mobali makomi elobi bango mibale bazongi na ebandeli libungulu tulu molili ekoteli bango yango maboko na makolo mama bible elobi nzambe azobenga bango balobi toza koyoka yo me tozomona yo lisusu te alors que makomi ezoloba na biso boye ntango balembuma misu na bango esali nini efongwa boni bato misu efongwami me baomona nzambe te boni bato misu efongwami ekomi nzambe abenga aloba nakoyoka yo me nakomona te c'est-à-dire azongi na Genèse chapitre 1 verset 2
ténèbre na ténèbre eloko malunga na kati lisusu eza te bonzambe nyonso eza nini ekei nani amemele molili oyo nyoka parce que ayokaki nyoka mpe aliaki eloko eutaki epai ya nyoka nazoyebi so ndeko na ngai yo bapasolo libumu baboti so nyoka na nsima bapasoli nyoka bamisi mbongo balobi nyoka amela bozwino yeyo baagent ya satana lokuta nyoka toolobela amonanaka na miso boye te aza esprit ye nde tozolobela ye nde tozonyata satana akoti na kati eglise nyoka avandi abandosala bademonstration parci parla eza na Luke 24 bakoya bakosala bika vraiment mama Matthieu 24 soko bandi na verset 5 bakoya ebele bakosala bikambo makomi elobi bakokosa bato ebele nani yango aya na lokuta soki eza nyoka te satana ye nde nyoka tolobela eza bowa te eza satana oyo ayaka komeka ta yesu na nsima priere abangi yesu te na nsima kogene 40 jours et 40 nuits ake komeka ye kaka yo moto lia fufu du premier au 30 nde akobanga ya komeka yo te ndeko na ngai nyoka aza partout mais soki ozwi boyebi ya solo nde okoki kotambola likolo na ye polonga ye il faut ozwa boyebi ya solo ya lokuta te parce que aye na lokuta ya makasi ndenge ayaki nango na elanga eden yango moni mwasi alobaki nzambe eza nga te moto mabe oyo nde ayelinga na mayela mabe ayelinga na lokuta yango nga mpe nale napesi mobali na ngai nde nyoka oyo tozolobela eza nyoka oyo tomonaka otambola te bao bakobimisa bato banyoka na libomo bao bakobotisa bato banyoka na nsima bapasoli nyoka babimisi mbongo balobi mbongo oyo nyoka amelaka nde bozwino amela baagent ya satana bakokosa bokende kotuna mama wana oyo babotisaki nyoka aza kaka na vi ya pasi oyo azalaka nango balati baposo ya meme me na kati baza bankoi nyoka si abebisi bavi ya bato ebele alors biso toye koyebisa bana na nzambe les ténèbres ne régneront pas toujours ekomi ngonga molili elimwa mpole esala nini eya mpole yango eza nde liloba ya solo ya nzambe yango balobi ministère de voile ata babombaki yo wapi nzambe akobimisa yo tika nkolo apambola bino mwana na ngai nakanisi olandi malamu. Merci mingi papa en tout cas de pambola bi makati na koyeba makambo malamu ko mimina biso ko makati na oesika bande ko balandi ya mission na biso de ténèbres à la lumière boyoki lo lenye nini papa na mama balimboli pena misala ya nyoka en tout cas papa mama toza béni susu kati na oyo na plateau oyo na manso obosikolo bakati na oyo esika biso nyonso pe tozwi part ya koyeba su misala ya nyoka ndenge nyoka operaka vraiment ya kati ya bana nzambe oui papa mama vraiment tosepeli mingi tolingi toyeba lisusu mpona komona bino to na nde bana nzambe bazolanda bino oyo baza na mposa na bino nimero ya telefone explication ya nzela oyo bakoki koya mpo bamona na lisusu na kati ya ntongo ya ministère de voile bakosala ndenge nini nazobanda na kopesa nimero na ngai papa mpe akopesa oyo aye mpo moto akopesa na moninga awa azali te mpo biso toza mpenza présent biso nyonso awa ngai nimero na ngai ezali 081 36 42 671 na bande susu 081 36 42 671 nimero wana kaka nde yango mpe ezali ya whatsapp kaka nimero ngo nasalela yango bareseau nyonso kaka nimero wana okozwa mutu te secrétaire te okozwa kaka ngai moko en personne soki oza na besoin tosunga yo na mabondeli oza na besoin oleka na délivrance oza na besoin okota na profondeur na nzamba ministère de voile benga kaka ta na nzela ya réseaux sociaux tokobenga na internet en tout cas okozwa invitation de prière nzambe akokangola yo akobimisa yo batati toso ya nyoka esengo ekima yo mbula papa ekozonga esengo oyobungisa nakoma mwasi akotya maboko na litama yo koma tata ozotambola makanisi epai ozoyeba kutela biso kosala sila na nzela mpo mosala nyoka botola bapesa oyo papi osinye lokola osinyaka te babi yo na poso lisusu te
nzambe akozongisela yo mosala na yo nzambe akozongisela yo mayele na yo yo moto basi bapesanga malade okomi na AVC biso abata AVC babikaka yo kobika toza na bango ebele kolanda batémoignage yo kobika mpe kokangolama yango nga nabengi yo nazobenga yo yaka 14 jours ezali nanu totika na semaine moko orate yango te oya obika bolamu na nzambe nayebi ke eza na bato ebe balanda biso mosika ser ana na France okolanda biso epai azani Esther Malikani okolanda biso Ngombe Malikani okolanda biso Mama Esther Lisenga na Suède okolanda biso na kesusu na mutanda biso so sumingi makasa apambola nango ezali nunu mai kuna Lizambu en tout cas nazwaki message na yo nzambe vraiment apambola yo papa ndoke na Hollande nayebi kokolanda so émission oyo kolo apambola bino boza tellement ebele na kotika nani nazwa nani bana nyonso ya ministère de voile kola pambola bino na émission ezofungola bana nzambe mayele mpe oyebi shalom su na mabota na bino. Merci mingi mama kozwa numéro ya papa. Merci beaucoup. Numéro na ngai ka lolenge mama lobi 081 140 47 23. okende na Facebook, okende na WhatsApp, okende na oyo nyonso bobengaka wana okutako ezali. Et bandeko nyonso bana ministère de voile partout dans le monde, na États-Unis, na France, na Allemagne, ndenge mama tangi ba misusu ba Congo boza ebele. Congo na yo te kobeta libaku te po boza tellement ebele, tozana bino elongo, yo pe motozolanda biso na nzela ya moninga, tuna ye kaka. Zambe oya visitaki ya kovisite pe yo. Ba numéro na biso ekangamaka te eza opérationnel 24/24 heures, soko bengi okozwa biso tokosunga yo na lolenge nyonso lingi. Nzambe apambola bino tozwami na commune ya Kala, na ville ya Kinshasa, na RDC Congo démocratique, tozali na quartier Kimbangu 1 na commune ya Kala ndenge na lobi na 8e mairie numéro 25. Soki oye okomi na Mariano otuni avenue Simba pe Yakata. Bakolakisa yo na sima ya avenue Yakata te bisike église ezali. Toza wana mikolo nyonso ba programme na biso ya ba kirti normal ezalaka mardi na jeudi. Mais awa na ministère de voile du lundi au lundi prière ezalaka na po. Oye na tongo kokuta prière matinale. Oye na midi kokuta midi pour Christ. Oye na 16h kokuta kilt, soki ezali kilt na biso te enseignement to jeudi miracle kokuta kilt ya ba maman kokuta ba papa, c'est-à-dire église ezo fonctionner 24 heures sur 24 heures. Nzamba pambola ba papa ba maman, nzamba pambola bana nyonso ya ministère de voile, bozala awa to musika nzamba pambola bino. Na bino nzamba si a sélectionné pour vivre gloire en Zambie na ministère de voile. To pesi bino déjà mbote d'avance pour kolo akosaka te to yebi ke boza ebele pe tozo souhaiter bino le bien et la bienvenue. Kolo apambola basali na Nzambe awa tozalaka na ba travail tozalaka na ba serviteur de Dieu. Presse eza composé na ba serviteur de Dieu. Apesi mbote na ba serviteur de Dieu nyonso ya presse oyo bazosunga biso na kati ya mosala oyo ya Nzambe po bolanda biso partout dans le monde. Ministère de voile tango nyonso kozala na posa ya kotala yango fina kaka to beta kaka na YouTube na yo beti ministère de voile okomona yango okomona photo oyo esangisi bilongi mibale ozomona couple berger tika Nzambe apambola bino. Mais na YouTube okokuta ba ministère de voile etandami ebele yo luka kaka oyo okomona kombo ya couple oyo pe okomona bilongi ya couple oyo tozali wana. Tozali na bilamba mama za na elamba moko ya mutane ngana za na ensemble moko ya veste okomona biso wana tozali ya kobuka te. Nzambe apambola bino apesa bino ebele biso toyambaka chaque vendredi nazali wana de 12h à 16h. Mama azali koyamba chaque mercredi de 12h à 15h parce que ça mokolo ya yambaka ba mama pe ba mama basanganaka. Andeo ya wana eza pe na bakamoko tobenga bakamoko spécial et que sengi tokuta na dirigeance soko bengi
tokangelaka moto porte te audience eza te barrière eza te kohésite te tozanga posa na yo kohésite te yaka na consultation prophétique ezalaka kaka mercredi ata chaque jour naza na kati ya église soko ye ndenge ozolanda nimero nango obengi ata message otindi mama tokoyamba yo ka nyonso koya nango yo moto ososisi yo moto espoir esesili mapasi ese ekoteli yo na ndako ekoteli na bana yaka toza na posa bana na kati ya ministère de voile okomona loboko na nzambe voile wana ekolongwa napesi famille tumba mbote famille mbwezo mbote Daniel Lor kai bambote na bino ebele bana nanga na kati ya ndako bango nyonso mbote basali nyonso nzambe kati esika oyo mbote bamama Elize bamama Odete mama Sandra boli ya bino nyonso mbote ser Sinfo ser Niki ser Christifi bambote ebele oza ebele moya kotanga kombo mpenza babino nyonso eza te na tozomema bino mpenza na kati ya motema tokoba na kosalela nzambe naza koinsiste lisusu bien-aimé ebenga epuis en tout cas, il faut s'abonner massivement. Pour être temps, on s'abonner. On a la bienvenue dans le ministère des voiles. Puis, comme on a fiche na biso ezole quand même il y a 14 jours na matin ya nyonso bien aimé ko za benyo ko za décider toza na posa na yo obima na kati aveuglement na kati ya bolili po ete pole etambola na yo omona nkembo na Nzambe bana bezongi pa na yo mama journaliste. Merci mingi bandeko balandi ya émission na biso de ténèbres à la lumière wapi o tozalaki pena béni ya koyamba le couple Bergieux le révérend pasteur Marcelin Mbwezo donc apôtre ko papa o alobaka pena na monoko ya Nzambe na mama prophétesse Charlie Tumba tozalaki vraiment béni ya koyamba bango kati na o esika bino ba ebozombi na ndako en tout cas na pesi bino mbote mingi na balandi nyonso ya émission na biso na biso nyonso ya presse wapi tomoni pena na nsima bilili JP Katanga babi ye pena ndeko le grand caméraman ye kwa filma filma Jésus donc au sommet donc bambote na bisika nyonso azwami mbote mingi pena na président na biso ya presse ingénieur Gumika en tout cas na pesi bambote ebele bisika ozwami papa moko malamu en tout cas bambote ebele na pesi susu mbote mingi na ingénieur Dems donc yene mutu pena amontaka pena ba image ko balobi Dems image bambote na bisika ozwami mingi mbote mingi pe sans oublier mes parents spirituels na pesi bango mbote mingi le couple Berger donc bambote na bango le pasteur apôtre Marcelin Mbwezo et maman Charlie Tumba Mbwezo bambote mingi bisika bazwami mbote mingi na Christivi bisika nyonso azolanda biso topesi bambote ebele Nzambe apambola libota na Nzambe napesi mpe mbote mingi na serviteur de Dieu donc frère Sinfo oyo avandi kati na oyo esika azolanda biso en direct napesi bambote ebele Nzambe apambola ye na la sœur Miki Nzambe apambola oyo bisika nyonso ozwami papa mama en tout cas toza na esengo mpo bofongoli biso pena mayele ya boyebi bisala ya nyoka na kati na biso mpe tozala so na esengo bopambola mpe biso bana Nzambe tokotikala kaka boye te mwa liloba moko na kati ya bana Nzambe ape génie ya Mika Nzambe apambola ye makasi na libota ne na mwasi na ye na bana amen na mama bisika azwami kuna na Suède mama Odete Lisenga Nzambe apambola bino mosala kitoko oyo papa mpenza ki aza kosala karte etonga ministère des voies Nzambe apambola ye soki tozomona lelo boye mpenza bilili boye en tout cas Nzambe abakisa ebele na ye mpe te lipamboli ekotisi na ndako na ye ekoti mpe tina libota na ye kola pambola bino yango tu ezalaki mama na pamboli bino mingi bana Nzambe esika boswami Nzambe apambola bino toza na posa na bino boya bobika bolamu na Nzambe que Dieu vous bénisse abondamment kimi ekota na mabota na bino amen ya koloba mingi ezali te nayebi eke bivai nyonso bozali kozolanda losambo ekendaki kati ya bibale bangomba nakobondela mpona peuple de Dieu en général Père éternel topesi yo merci parce que eza na makasi na biso te mais ezali na nguya na yo mpe na lisungi na yo nde toyebi na koleka na émission oyo yo nde opesi bamoyen oyo kopermettre bandeko balanda biso na kosika mpe bao baza pene napamboli basali na yo napamboli bana na yo mpe napamboli lotomo mobimba ministère de voile en particulier
bamona bango na baoyo bazali kose sakrifie mpo mosala oyo eke liboso pambola banyonso balandaki biso wana bakobelela yo nzambe yoyoka bango voile nyonso oyo nyoka memelaki bango koya kozongisa bango na molili mpe na informité oyo makomi elobi na biso la terre était informe vide yesu oyo yaka kofuluka oyo yaka kotia bisika eloko ezalaki te obimisi biloko ya valeur salela bango babeli babika bakangami bakangolama basi babomaki na molimo bazonga na bomoi bao nyonso basi bakangelaki na baprison bakoma libre na pamboli libota na nzambe mobimba général na kombo na Yesu Kristo aza mokonzi. Oui, merci mingi pena na balandi na biso omoi lolenge topambwamaki pena ya koyamba susu le couple berger kati na oyo esika en tout cas nkembo lokuma san joli ezongai kaki epai ya nzambe en tout cas bosabone mpona kolanda émission na biso de ténèbre à la lumière bosabone massivement bosabone bokolanda émission oyo kati na oyo esika na chaîne na biso amve ministère de voile TV nzambe akopambola bino napesi susu mbonge mingi na baaigle nyonso nzambe apambola bino.